Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Soki azalaki réservé, pas certain, mais pour moi, je trouve que nana bilo ebele ayebisanga le charisme que Diana avait. Pour supporter, il faut réfléchir lokola mobali. Et on m'appelle pour m'apprendre que Diana a akufi. La nouvelle était une consternation pour moi parce que je m'y attendais plus. Moto azalaki na coma et abimi na coma pendant que nous nous préparions pour abima à l'hôpital. C'est en ce moment qu'elle va décider de nous quitter. Bakoyoka te baaudio ezofuite na kati ya bagroupe na bino. Par exemple, audio moko eutaki kofuite kuna, yaya Gabi na Karine ya Mado, eyeti na bapage Facebook ya koswana. Eza na bomoko te, bomoko n'est pas concerné. Makambo bolongoli ya Gabi na kati ya bomoko oyo eza, okoki koexpliquer biso pourquoi bosali yango? En tant que secrétaire général ya bomoko, je m'estime être incompétent de donner une telle information à la télévision parce que bino bolongoli mutu, bokoma oloba ekomi vous avez des canaux spécial boye na bolongoli mutu. C'est clair, bolongoli ye. Soki ozobomba, boremplace Mimika Bongo nde mutu azwi baplace oyo ezalaki yaya Gabi mpo. Suscité. Bon, n'est pas concerné. D'abord, bon, je vais expliquer parce que par coïncidence. Ozobanga ya Gabi mpa yaka mabako oyo oclashe yo. Coïncidence. Na lancé défi. Na mutu nyonso oyo akolakisa nga voice moko oyo batindi to oyo basombi euti na bomoko, eza te. Bon, nakoki kotanga so natangela nanga bato bacomprendre comme yo. Bango message ezaki, bakomi: "Très cher tous, suite à acerbe", hein, faut comprendre, "et gratuit propos provocateurs et injurieux à l'égard des autres membres, nous avons le regret de vous annoncer la suspension de ses qualités et fonctions Bolembo Gabriel, laquelle est censée, dans les 48 heures qui suivent, de mettre tout ce qui est en sa possession à la disposition de son adjointe Mimi Kabongo. Ce communiqué entre en vigueur après sa publication. Merci." CG nde moto asalaki yango, secrétaire yo te, hein? CG. Engage ke monoko na yo. Te, ça n'engage ke monoko na nga te, mpo moto nyonso aza na bomoko yebi ke makambo oyo message oyo ezali. Napesa biso sikoyo raison ni bolongoleli ya Gabi. Non, nga nayebi si yo, nalobi makambo oyo nakoloba. Bavérité, bavérité. Mwana mama, kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit, ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampon, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, rides na elongi, vieillissement. Oprofite na cache-nez, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Jusnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampon, esalaki ezambe ete esilaka te, elongi enzuluka, ekóma lokola moto batumbe na depo makala, yaka mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko. Kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta w. Bolingo na théorie ezanga monyokoli, mais sur terrain kotakoliki bomango nde tomonaka o. Ah. Humanisme eyeye, chéri, okwaki wapi? Bapardon ya baba, oyoki soni te. Merci na balandi nyonso ya Congo Liziba, merci na babone nyonso, merci na bato oyo nyonso boprêtaka biso main forte, oyo nyonso boza na mpona kosoutenir biso na mosala na biso. Grand merci à vous parce que boyambaka biso na bandako na bino sans audience. En tout cas, tokotaka yango kaka boye, boyambaka biso, yango wana esalaka biso plaisir ya kolukelaka bino toujours bainformation ya kosatisfaire bino, parce que toza vraiment na besoin bozalaka toujours à l'écoute na chaîne na biso mpo bolandaka oyo nyonso tomemelaka bino. Na ba actualité na biso ya lelo, boyebi déjà actualité eza dominée sur matanga ya actrice na biso, comédienne oyo awutaki kotika biso, Diana Makila, que son âme repose en paix. Série ya baémission ezocontinue toujours na chaîne na biso oyo tozoyamba toujours bacomédien, juste na cadre ya hommage, ya korendre hommage na artiste comédienne na biso. Yango wana lelo toyambeli bino invité moko oyo aza mpe artiste comédien, oyo d'ici là cameraman na nga akozwela ngai ye, boyeba nani oyo toyambi lelo na kati ya plateau na biso, mpo tosolola masolo oyo vraiment ya matanga oyo, parce que façon tozomonela yango ezokende mwa malamu mingi te e ezosala propre te. Sur ce plateau toyambeli bino bongo Guy Ngombe, oyo azali bongo artiste comédien oyo boyebi déjà. Soki okoki kozwela ngai invité na ngai. Bonjour Guy Ngombe. Bonjour mère chef Aruna. Et puis bonjour à tous les internautes qui sont dans le monde et précisément na bafan ya émission na kati ya Congo Liziba. Je dis un grand merci à son initiateur, Kevin Lekechu. Et je loue et je salue le cadre emblématique Village Panda. Esika tozali, Village Panda. En tout cas, félicitations. Un jeune travaille, n'écoute pas trop. C'est ça, quoi. Voilà. D'accord, merci beaucoup Guy Ngombe d'avoir répondu à notre invitation, bien que ezalaki vraiment à la hâte, levé, à pied levé, mais quand même ondimi koya ocompliqué biso te. En tout cas, merci beaucoup pour la disponibilité na yo plutôt na kati ya chaîne na biso na Congo Liziba. Voilà, émission oyo eza dédiée spécialement à mon boss César Pasioti Loboko ya Nzambe en céleste, oyo azali na fondation na ye monene oyo es'occupaka uniquement na bato baza démunis, na baorphelin, na baveuve, na bato nyonso baza na pasi. En tout cas, mbongo na ye vraiment atia yango en jeu mpo na bato wana. Eza initiative moko à louer, à féliciter, parce que je répète toujours et je le dis, asalaka yango te pour gagner quelque chose en retour, asala yango te parce que aza na besoin postuler plus tard, oyo aza na besoin ya poste moko boye soki wapi. Non, asala yango parce que Nzambe atia ye don wana ya kokaba, parce que bakokaba eza don mpo motu nyonso te mpenza akabaka. Donc voilà, ye nde vraiment tozodédier émission oyo spéciale epa na ye. Voilà, Guy Ngombe, c'est un plaisir ya koya na plateau na biso. Merci. Boza na matanga, toza na matanga. Exactement. Mais bino plus bacomédien nde boza plus touché, parce que boperdre une grande actrice. So nalobi ke aza grande actrice te, nakosi, parce que totala ye na bathéâtre, surtout na banzonzingi, ndenge na découvra ye plus. Lelo oyo sœur na biso, ndeko na biso akufi, Diana Makila. Yebisanga, sango liwa Diana ekutaki yo wapi, mpo ozwaki yango ndenge nini? Bon, d'abord, à mon nom propre, ainsi que na groupe na nga, groupe Sans Stress International, nous présentons nos sincères condoléances à la famille éprouvée, ainsi que à tous les orphelins oyo Diana atiki. Ça, c'est ce qui me touche fort, c'est ça. Et après, pour nous, comment est-ce que j'ai appris la nouvelle? D'abord, c'était une journée, en tout cas, fatigable pour moi. Donc, depuis tongo ti, arrivé à 19h, nazalaki très fatigué et ezalaki remarquable l'entourage na ngai. Et on m'appelle pour m'apprendre que Diana akufi. La nouvelle était une consternation pour moi parce que je m'y attendais plus. Moto azalaki na coma et abimi na coma pendant que nous nous préparions pour abima à l'hôpital. C'est en ce moment qu'elle va décider de nous quitter. Ça m'avait tellement choqué, ça me choque jusqu'aujourd'hui. Voilà kutu. Na profiter na senga ba internaute na ba téléspectateurs bandima nga na lunettes parce que je pense que la douleur est là. La douleur est là. La douleur est là. Et parce que quand vous m'avez invité, c'est l'émission en hommage na Diana, je ne pouvais que kotika nyonso na osala mpona ya. Voilà, Guy Ngombe, tozocontinue toujours na émission na biso. Oyebisa biso, oyebaki Diana ndenge nini? Bosi bojua na ye pièce moko na bapièce ya bathéâtre nde ezalaka? Bosi bokutana déjà na bapièce? Odécouvraka ye ndenge nini? Na découvra Diana à cette époque. Nous étions dans un groupe Sans Souci, nous tous. Et tozalaki répété na commune à Kinshasa, na Baraka, na les Stars, chez le boss bon, Kapuya. Voilà. Et jour moko après répétition, namoni baye na baye, j'évite de citer les noms des gens. Baye na bazalaki na une fille. Après répétition, nga nayebaki ye te. Après répétition, certes, bato oyo tozalaka na bango na répétition bayebaki ye, baobenga ye. Nga natuni sikoyo aza nani, babi Diana Makila, elle joue très bien, très bien. Bon, et puis elle a aussi les profils, hein. Elle a les profils, elle est jolie, elle a les profils vraiment. À cette époque là nayebelaki nano bongo eyeke coïncider toyekutane na Nzonzing pour la première fois. Eyaki Nzonzing, la pièce était Après ma mort, il y a président Guéchou. C'est là et nazwaki mpe rôle ya transformation. J'étais vieux et le rôle ezalaki ye azalaki mwana moke, nga azalaki papa na mana mwana moke et tout ça. Et c'est là et wana sentir ye siko na scène, na sentir la douceur, le charisme, ce qu'elle donnait. Elle avait de l'interdépendance, le jeu. Après tokomi jouer na biso, hein. Bon, à parler de témoignages, je voudrais ici épingler quelque chose de très important parce que nous sommes dans un moment, il y a deuil. Aza nanu na malili. Vous savez des coutumes qu'on ne peut pas engager des critiques sur une mort pendant que nanku tokundi ye te, nanku toyebi akufi na nini te, na oyo ebele ebele te. Donc les moments ici ezaka korendre hommage, dire ce azalaki mpo na nga. C'est quelqu'un sur qui nazalaki na mwa considération. C'est quelqu'un oyo ozalaki na ye vraiment considération. Azalaki na considération na nga makasi. Azalaki na considération na makasi, mais moto akufi quand même eza n'importe qui te, parce que soki ezalaki nango kaka motu fille moko boye ya quartier, sœur moko ya quartier, peut-être olobela yango te. Nde mpe nayebaka émission te. Mais comme eza moto ayebani, en tout cas mpo na ye ezalaki bato baloba te. En tout cas wana ata yo olobi te, bato mosusu bakolobaka, donc bato bakoloba kaka. Neti nani alobi kasi? Non, nazo non, nasisi te. Ah. Apprécié, hein? Donc bato bakolobela yango toujours kaka. Mais ce que pourquoi na série à chaque fois ezalaka soki artiste comédien moko akufi, omona toujours bamakambo ebimaka kaka boye ke ezongi kote oyo boye esalema, makelele esalamaka toujours, ezalaka dû à quoi? Pourquoi? Parce que comme il dirait répétitif, hein? À chaque fois que artiste moko akufa, omonaka makambo ekomi obima kote oyo, kote oyo eke ezongi, groupe moko boye, makambo ezobimabima kaka. Ezalaka nini au juste? Pourquoi est ce que ebimaka bongo makambo soki artiste moko akufi? Bon, namoni ke oposer question na yo mabe. Pourquoi? Oposer question mabe. Olobi pourquoi ebimaka kaka soki artiste moko akufi nde esali makelele. Mais moi je trouve que c'est faux, parce que même so oza na quartier oyo osika tozali, soki moto akufi même na coin ya avenue wana, na famille wana, omonaka ya quand même de bruit ebimaka. Bato baspéculaki akoza akufi na boye, akoza akufi. Biso toloba makambo akufi. Soit non, spéculation non, olobi banungunungu ebimaka, non. Donc c'est dans toutes les couches sociales. Mais seulement je peux donner un parallélisme moko boye oyo ekoki kozongisa biso na temps na bi. Omoni soki lelo pasteur avanda na quartier, mwana ye baengrosser ye, eke jeune moko mpe na quartier wana kaka mwana ye baengrosser ye, mingi balobelaka mwana pasteur mpo ani baloba parce qu'il y a aspect publicité, aspect védétariat, aspect starcisme. Mais c'est un fait naturel, ça se passe dans toutes les couches sociales. Donc ça fait même pas un débat si après liwa mutu et que les gens spéculent, ça fait pas débat. Mais pour des humains du 21e siècle, il faut beaucoup plus viser autre chose que ces banalités, ça tient pas debout. Il faut plus koviser makambo mosusu mpo babanalité wana te. Mais olobi ke eza makambo na pose question, oyebi nanga déjà eza eza boyango. Naboyi te, nalobi oyo olobi na nga, yo nde osali mabe parce que ostigmatise yango kaka na bacomédien. Yango mpo bacomédien, parce que nayambi mpe comédien, parce que à chaque fois esalamaka toujours. So nayambi mpe mutu mosusu, noyamba mpe oyo mutu mosusu aza comédien te, topose mpe makambo mpe pourquoi mpe bino epesa lokola miso naza na comédien na miso na nga. Donc nakopose oka toujours baquestion wana et puis eza makambo oyo ezosalama fréquemment. Apesanga bafait. Bon, voilà, ebembe déjà ezalaki na Saint Joseph mpo eya ti na Cinquantenaire. Déjà famille ezalaki kolinga te mpo esalaki deya mo matata mpo ya yo ozalaki na morgue te, nga namonaki yo te. Nazalaki. Ezalaki na morgue. C'est faux, pour votre information. Pesa biso kasi vraie version. La famille na bacomédien oyo bazalaki sur place après que Diana akufi na résidence ya badiana, parmi ces comédiens, parmi ces chroniqueurs, j'étais aussi. C'était déjà cette même nuit convenu par rapport à un sujet qui avait déjà tablé délicat, la place de recueillement ya Diana. Or, vous savez qu'avec les mesures que le chef de l'État pesa biso awa, le recueillement, il faut quand même qu'il y ait un espace large qui puisse contenir les gens. Déjà, Saint-Joseph, impossible. C'était une urgence. Après liwa Diana, la famille est biologique et la famille artistique, pour trouver comment nous pouvons faire pour Diana aluka cadre, tout le cadre propice, au que tout ça, les recueillements, les gens peuvent être bien contenus. Et yango esali que et réussir. Les autres pensaient que ça pouvait être retardé pour le lendemain, mais Dieu nous a aidés. La famille et nous, nous sommes convenus. Et comme qui quand même na cinquantenaire. Donc c'est l'information vraie que j'ai et puis c'est l'information que même secrétaire général ANTPC a coupé ça. Ok, voilà, information eza information vrai, parce que nga mo mpe nazalaki na Cinquantenaire ti kokoti yango na kati ya morgue mpesi ndeko na biso azali. Mais kasi yo ozoboya makambo oyo bazoloba biso bakaka, c'est faux, ozokata nga, c'est faux, c'est faux. Kaka na Cinquantenaire tomonaki nde makambo ebimaki kuna, koto groupe oyo, koto bazokalme ya Gabi, koto eke ezongaki boye na boye. Sikoyo pourquoi alors na liwa ya sœur na biso tozomonaka koto bainculpe ya Gabi mabe, koto batya Fifi mabe, koto basala? Pourquoi liwa na ye bazotia yango na bamitu kasi ya bandeko na bino oyo bazali baartiste comédienne? Bon, d'abord, j'ai le regret ya répondre à la question oyo, parce que ce qui se passe, c'est seulement ce qu'on appelle un professionnel analphabète. Vous comprenez? Oza professionnel, oza analphabète. Parce que bato baboma biso, eza biso monano bacomédien te. C'est la presse, les médias. Parce que les médias peuvent kokundola, ozo comprendre? Non, attendez, s'il vous plaît. Non, nangi ozonga mwa moke na nsima. Ntango oépingle que un professionnel analphabète là, tu veux dire, je veux tu dire, traites qui d'analphabète? Non, je dis ceci: ce qui nous donne fait défaut, c'est le manque de la déontologie et de l'éthique du métier oyo peut-être bachroniqueur na biso baosala. Na bino moko mpe bacomédien na biso. Kati. Biso bacomédien, opose nga question oyo, il faut réponse nango eza bachroniqueur, eza bacomédien te. Bacomédien. Attends, attends, attends. Nazopose question mpona bacomédien, pas pour So le mpona chroniqueur. Bacomédien, oépingle sujet moko, olobi boye, yoka ndenge olobi. Nga moto oza invité na nga, s'il vous plaît. Landanga bien quand je te pose des questions. Na posé aux questions par rapport à bacomédien et non bachroniqueur, parce que moto akufi aza comédien. Olobi kote okanga ye boye. Na tozalaki na kati ya morgue, on a vu makambo eleka, makambo na mpe toza makambo ya lisolo te, mpo baimage eza na YouTube. Mpo nazalaki wana ti bazopekisa ya Gabi asilika te na kati ya morgue. Et puis il y avait des gens, et puis na baémission euti oleka na awa, il y a même une, la petite sœur de ya Gabi, qui est passée kaka na kiti oyo ovandaki, alekaka, asalaki émission mpona kolobela bato bazolinga batya liwa ya actrice na biso na mutu Na mutu ya Gabriel. Ya Gabriel. Donc je suis en train de parler na baartiste comédien, pas na bachroniqueur. Donc yo répondre biso par rapport ya bacomédien, pas que bachroniqueur et tout. Nangi naloba boye: moto nyonso oyo asalaka discipline na ye, en tant que public, nous avons à chacun nos supports de communication. Ozo comprendre? Biso osalelaka caméra po totourner film e bato batala yango après avoir diffusé. Ozo comprendre? Mais bato bautilisaka. Média YouTube mpona bato bas'informer na makambo eleki eya bacomédien te. Te, bokoma mpe bachroniqueur, bino bacomédien. Ah, yango tolobi sikoyo. Bino moko neti yo koza na chaîne YouTube, osalaka mpe émission. Yango nalobi boye sikoyo, nasengi sikoyo ke soki oza comédien, sala mosano ya comédie. Soki oza chroniqueur, sala mosano ya chronique. Cacophonie nde ekoti na monde na bino nde eza mabe. Donc réponse maintenant, namoni okomisi ngai yango wana. Donc motu nyonso akomi lokola aza na caméra na ye, il se permet de faire un mosusu abe tuta tuti tout ça. Donc et yango nde esala boye. Pourquoi? Parce que tolingi bavues, nous avons besoin de vues et nous sortons de la déontologie, comprendre, nous sortons d'éthique. Sika biso sikoyo lokola na face na yo, parce que Aruna, tu sais combien je t'ai cherché. Yo yebi, namona nde osalaka émission na lukada, mais comment yo osalaka émission bomene ngai naleka na plateau no te? Ndeni so baluki yo, c'est bon hein? Mais so baluki yo boyi moto wana face alela omoni. Donc c'est ça quoi. Donc Aruna, je pense que le problème oyo ezoboma biso eza kaka yango wana, yango wana kaka. Nous voulons faire plaisir déjà na apocalypse oyo tokomi, parce qu'en réalité lelo diable esi ya Esaïe aye coopérer tout ça. Nous sommes dans le nouvel ordre mondial, les choses se font maintenant fara fara, c'est-à-dire surtout mpe internet mpena ezali incarnation ya diable, aye mpena as'imposer. Sikoyo biso mpe toya bato Nzambe alobaki, avertisaki biso ntango ekokóma boye, bovivaka boye. Mais sikoyo na makambo nga na baréponse, na makambo nga no napozaki yo, baréponse nango nde nazozela. Na makambo oyo nyonso oyo nauti koloba oyo, kasi basœur na biso nde bato bazotiaka bango makambo ke oyo boye na oyo nde abomaki oyo, parce que eza liwa mutu, eza eloko moko eza pas peut-être, en fait eza te babomi mbwa, babomi nyau, eza mutu azalaki obela. Biso toyebi ke asalaki AVC, azalaki na hôpital oyo bosalaki bacotisation mpo na mbongo. Soki me moto akufi, makambo ekobomima koto babetaki ye mosinzo, koto mosusu bato mosusu balobi ke non, Diana mpe azalaki mabe etu boye na boye, ke ezonga azalaki moto akobomba makambo na motema. Yango wana je sais pas, yo mutu quand même ozwaki mpe temps ya kozala ne, est ce vrai nde bato bazobaka azalaki mpe moto akobomba makambo na motema, azalaki moto akanda? Biloko wana nyonso mpe kokoprovoquer mpe malade, kokoprovoquer mpe oyo mpe ndeko na biso nde oyo toperdre ye akei. Wana mpe opose nga question na facilité à répondre, parce que batemps nyonso navanda na Diana, eza na moment moko te oyo akozanga kobetelo lisolo oyo moko esali ye mpasi na motema. C'est-à-dire so na répondre bongo, c'est que epa na nga, je pense que azalaki ouverte. Vous comprendre. Et je connais aussi beaucoup d'histoires en tant que comédien que la télévision n'est pas un support propice pour naloba ngo. Vous comprendre. Mais répondant à ta question, je pense que ce qui est réservé pas certains, mais pour moi, je trouve que Nana Bilo Ebila Ebisanga. Mais apparemment on dirait bacomédien te, mais bacomédien ebele oyo tozomba na plateau, soka makambo ebele eyebisaki nga azalaki mpesa accroché nde na bacomédien ke bandeko nde bacomédien ou quoi, parce que bana mibali nyonso baza kaka ayebisaki nga dernier jour. Non, parce que le charisme que Diana avait, pour supporter, il faut réfléchir le cas mobali. Comprendre hein? Parce que elle n'était pas facile à gérer. Et ce qui est, vous sentez qu'il y a quelqu'un qui est venu, a un charisme et aza mpe na besoin ozala na égard na ye. C'est ça que donc oyo ngai nakoyeba na ye yango wana quoi. Mais maman, nalingi nasungo, nayebi te soki okondima ngo na makambo nyonso olobi eleki, simba boye, simba boye. Je pense vous avoir répondu. Na sens nini? C'est toujours comme ça. Soki moto akufi, soki makambo ezali nde ntango wana nde ebimaka, mais yango te ezalaka important te. Tolandela, tokunda nanu motu, c'est ça quoi. D'accord, tozocontinue toujours na série ya baquestion na biso. Lingombe, navandaki, namoni kaka message moko ekoyelinga na WhatsApp: bolongoli biso sœur na biso Gabi Gabriel, actrice na biso Bolemo, aza susu na kati ya Bomoko. Bomoko eza Bomoko, hein? Bomoko ezalaka Bomoko. Oui, nga aza secrétaire général. Yo oza secrétaire général ya kati ya Bomoko. Tomoni ke bodémettre ye na bafonction na ye oyo azalaka nango. Okoki koexpliquer biso pourquoi bosali yango? Non, mais vous savez que la structure comme Bomoko, eza na organigramme nango bien respecté. Tozali mpona domaine ya télévision, tozali na oyo aza chargé ya communication. Oyo ye, c'est la seule personne oyo aza habilité ya koleka na télévision mpona koannoncer quelque chose qui soit arrivé na un membre na biso. Deuxième des choses, en tant que secrétaire général ya Bomoko, je m'estime être incompétent de donner une telle information à la télévision parce que nous avons des canaux spécifiques, ndenge toloba, WhatsApp, groupe na biso ya WhatsApp, et bato oyo baza Obino basympathisant. Bolongoli mutu, bokoma oloba ekomi vous avez des canaux spécial boye na boye. Bolongoli mutu, c'est clair, bolongoli ye, il faut bo oexpliquer quand même bato bayeba pourquoi bolongoli. Tokomi tokozela sikoyo mutu ni yango oyo oleka mpo loba kopesa baraison, non? Parce que Bolongoli quand même mutu, botie, boremplace Mimi. Soki ozobomba, boremplace Mimi ka bongo nde mutu azwi baplace oyo ezalaki yaya Gabi, mpo ye azalaki adjointe, babaka adjointe, donc bino mo bobongisa place wana. Donc Mimi ka bongo nde azwi place wana. Moi, je pense que l'explication que j'ai donnée eza réservée à beaucoup. Ah, bolingi makambo ya réservé, mais wana so bayambi bino na plateau nde boyaka réservé, réservé, mais sur le terrain nous voyons autre chose que le comédien. Soki bayambi bino na plateau, bokomaka très sérieux, non réservé. Olingo omema biso na ndenge moko boye, mais oyo tozomona na nzela, tozomona mosusu. Maman, mais eloko bosali. Est-ce que vous savez que vous avez aussi une corporation à bino? Eza problème te, tozoma makambo na biso te. Discipline na bino, bwana règlement intérieur. Te, na minute bino règlement intérieur na bino, po to bato bandima yango bien bien, bakoyoka te baaudio ezofuite na kati ya bagroupe na bino. Par exemple, audio moko eutaki kofuite kuna, yaya Gabi na Karine Yamado, eyeti na bapage Facebook ya koswana. Eza na Bomoko te, Bomoko n'est pas concerné. Bolongoli ya Gabi na kati ya Bomoko, oyo eza kosuscite. Bomoko n'est pas concerné. D'abord, je vais expliquer parce que par coïncidence. Wana ozobanga encore ya Gabi mpa yaka mabe, akoya oclashe yo. Coïncidence, j'ai beaucoup d'estime na ye. Par coïncidence, hein, nakutani na plateau, donc je dois dire que ndenge toza Bomoko, esalaka effort. Ngai d'abord, ngai asalaka no effort, nayeba kovivre na monde oyo. Bomoko epesi nga confiance ya secrétaire général nango. Effort nango ezali ya kotala ke je demande, na lancé défi na motu nyonso oyo akolakisa nga voice moko oyo batindi to oyo basombi euti na Bomoko. Eza te. Napesa biso sikoyo raison ni bolongoleli ya Gabi. Non, ngai nayebi si yo, nalobi makambo oyo nakoloba mpona esika nazali, oyo namoni nakodéfendre yango wana ke makambo bavoice etalaka biso te. Te, makambo bavoice te, mpo bolongoli ye na bodémettre na fonction oyo azalaki na yango. Bolongoli ye. Bon, nakoki kotanga so natangela nanga bato bacomprendre comme yo ozotiela biso nde bato ya théâtre boza so bamemi na plateau, lingo mema biso ndenge moko, mais na terrain nous voyons autre chose. Yo nayebisi bino ke bino nde obimaka makambo na omoni ke opesi nga raison. Napesi yo raison na ke makambo na biso, bino nde tobimisa yango. Yo mo bino mo e botindeli biso bamessage, tosani botindeli biso tosani. Ngai aza moto ya théâtre te, mais ntango message ekoma na telefone nanga, moto atindaka ye mo amiyebi bango. Message ezaki bakomi: très cher tous, suite à accès exacerbe, hein, pour comprendre, et gratuit propos provocateurs et injurieux à l'égard des autres membres de Bomoko qui sèment terreur et désolation, alors que son auteur a été plusieurs fois bien beau reproché de successifs désordres et de toutes sortes de manipulations au sein de notre association. Le comité directeur siégé, le conseil de sages attendu, nous avons le regret de vous annoncer la suspension de ses qualités et fonctions à durée indéterminée et avec effet immédiat du membre et trésorière. Eh, hey, trésorière de Bomoko, Mademoiselle Bolembo Gabriel, laquelle est censée dans les 48 heures qui suivent de mettre tout ce qui est en sa possession à la disposition de son adjointe Mimi Kabongo. Ce communiqué entre en vigueur après sa publication. Merci. CG nde moto asalaki yango, secrétaire yo te, CG. Donc oyo message oyo CG akoki nde koloba te, yango ngai nalobi. Boyoki bino moko, ya Gabi apesa 48 te, azongisa oyo nyonso aa nango, azongisa. Eza bongo. Eske natangi makambo ya lokuta? Engage ke monoko na yo. Te, ça n'engage ke monoko na nga te, mpo motu nyonso eza na bomoko, yebi ke makambo oyo message oyo ezali. Moi, je pense que la télévision n'est pas le canal. Oyo nga en tant que secrétaire général nakosala baacte ya bongo na télévision. Te, mais yo moto osali yango te. Esenga alobiki yo moto osali, yo moto osali, yo moto opesi nga na ntanga yango te. Nga na otango mpo déjà efuite kuna, ebimi. Merci de la filtration, mais c'est une information. Mais bosali mabe quand même. Boyebi ke acte wana bosali eza bosali mabe. Voilà, sikoyo soki olingi odiscute na acte wana na motu, tosali mabe. Attends. D'abord pesi ye nde 40 nakotiananga chargé de communication te. Dana yambi yo CG déjà, olobi ekoki. Ngai mosala na ngai ya kosala, nasala yango esika. Ozobanga ka ya Gabi mpe ndako ya kovandelo, tala ndenge ozolenga. Nga mosala na ngai, asala yango esika esengeli kosala. Ozo comprendre? Donc mosala na ngai yango wana, nasala yango esika esengeli kosala. Ngai ndenge naza boye, nayebi que les linges sales ne se lavent que en famille. Ozo comprendre? Et il y a des mesures oyo ekoki kokomela mutu. Toutes les mesures ezalaka toujours préventives. Ozo comprendre? Ezalaka te. Et puis quand on dit indéterminé, il faut que moto akoti classe te mpo ayebosana ke lobi mpe moto akozonga. Il faut que moto akoti classe te mpo abosana yango. Donc c'est un peu ça. Et ngai naza wana mpona badébat wana te. Donc il y a quelqu'un qui est censé ya koleka mpona koloba yango. Oza chasseur d'information, tu sais ce que tu as fait pour faire ça. Et moi, à ma qualité de secrétaire général, je pense que Bomoko, jusque-là, aza na position ya deuil. Bon, bato bakoki, pardon, bato bakoki un peu comprendre. Bon, moko eza structure oyo bapapa Masumu plutôt, bango bazalaka na structure na baza na kati ya structure oyo te ya Bomoko. Non, papa Masumu baza na une structure nationale hein, de théâtre populaire et cinéma. Mais na Bomoko siko air bocréer yango? Bomoko ezali une association moko de comédiens oyo baza beaucoup plus na côté ya entraide. But nango ezalaka normalement ezalaka? But nango ezali kaka na koentraide wana. So moto abela, moto azokufa. D'abord, ce sont des cas sociaux oyo eya très fréquent, oyo même motu oyo aza fonctionnaire de l'État, eya bacas oyo bokotika motu te. Surtout dans les degrés première catégorie, tout ça, bokotika motu te. Et biso, quand quelqu'un est na makambo wana, ça nous touche rapidement. Et bien que ça nous touche rapidement, mais nous avons aussi des perspectives d'avenir, c'est-à-dire soki tokomi en même ya koredonner valeur ya homme théâtral, nde mosusu toatteindre objectif na biso ya Bomoko. Voilà. D'accord, ok. Bon, toujours acheminer biso déjà doucement vers la fin de cette émission. Tozoinvite na biso temps ebele te parce que aza mpe na banzela na ye, il faut akende. Toyebi te programme ya matanga nanu, bacomédien bosangani, bosololi nini? So tokoki koyeba be eza nanu bongo mo botatano nanu, ezoyebana nanu te programme ezala comment? Le 11, hein? Ouais, le 11. Il est bon, le 11, bon, voilà. Donc c'est-à-dire les artistes bakutanaki, biso nyonso tokutanaki esika toyokanaki totya matanga. Matanga ezali au croisement Bosobolo Birmanie, na flat ya producteur na biso Major. Bacomédien bakutanaki et c'était prévu que le 11 septembre 2021, donc soki émission ekota lelo, nayebi te, mais le 11 septembre ndeyaki prévu bacomédien bakutana na famille mpo badétenir un programme officiel définitif, mais ezalaki avorté. Eza avorté et famille epesaki raison ya mwa avortement nango mpo bazala prête ya kosolola na baartiste mpo makambo nyonso eleka dans les bons. Et voilà, tokomi na biso na suka ya émission na biso. Nayebi te amo okoki oloba nini na ba mpona bino, entre vous les comédiens déjà, et puis nini okoloba na public na yo, bato balingaka yo, oyo balandaka yo, oyo basepelaka na mosala oyo osalaka, okoloba na bango nini puis toclôture émission na biso? Oui, na bato oyo basepela na mosala oyo tosalaka, na osenga na bango. D'ailleurs, bon, ngai na félicité oyo baoyo ya ngai, parce que bokotisa nga na bango ebele ebele te. Donc bino déjà bokotisa nga bango ebele ebele te, parce que Aruna, il faut que je te dise, fan moko tosalaka mosala na biso mpona bato baya libanda. Kosala blague te, parce que bato baya libanda. Mutu moko déjà azo représenter milliers de public. Parce que mutu moko libanda amonaka biso moni toza boye ndenge toza na boye, aomona mutu na mutu na ndenge alingi azalela. Ozo comprendre? Mpo na ngai nangaki azala boye, mais mpo na ngai alingaki azala boye. Yango mona e moko yo olingi olobi malamu, bamoni yango mabe, olobi mabe, bamoni yango malamu. Mpo ni moto aza ndenge amonaka motu ndenge kaka ndenge azalaka. Donc na bato balingaka nga gi nazala nde nazalaka. En tout cas merci, merci vraiment. Boya so ebele mpo so botiki nga moyen te, mpo na ndenge nazalaka nandimi te bakolinga nga bato ebele. Mais bino lokola boza moke, bolinga nga bongo. En tout cas boyeba ke je suis obligé ya kovivre na monde oyo tozali et je suis obligé d'affronter le monde. Et ndenge bolinga nga, bolinga nga su makasi quoi. Voilà, vraiment. Ok, voilà. Ok, voilà. Nakopesa bango mbote ata. Nakopesa parole. Dédicace spéciale à Alain Yenga, habilleur de luxe na kati ya Lubumbashi. Latiselanga bato wana nyonso na kati ya Lubumbashi. Et au boss Mathurin Chananga na kati toujours ya Lubumbashi, bambote na yo. Et puis à mon grand frère Patrick Baraka, baobenga l'eau potable, le patron de Rivonia na kati ya Lubumbashi, Fiston Boboli. Napesi yo bambote ebele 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 ebele. Benita Dior na côté ya Angola et à mon beau-frère Paulo dos Santos guerrier na kati ya Luanda, de gros bisous. Napesi yo bambote, opesa mwa bato na yo mpo esala bien, toclôture. Oui, napesi mbote na d'abord la dynastie de Lufutu. Napesi yo Emekia l'empereur Chamuna Chamuna, napesi mama Michou, papa Junior, mama Nika, mama Ariane, toutes les Lufutu. Napesi Notre-Dame de Lufutu, mama Amzan Suzanne Kikela, Notre-Dame de Lufutu, napesi yo mbote. Napesi Alain Safou le cordon, napesi Coxon Mongo, pourquoi pas Léon Mongo, napesi Rodolphe Mongo, napesi Guillaume Luntadila, napesi Marcelin Sedo Luntadila, napesi Aridjana Mbwila demi dieu mbote, napesi maman Angélique Muzadi Kalanga, maman Clévi Misamu, papa Moulous Muzadi. Hey, oh livre nabi, oh livre. Papa Moulous Muzadi, napesi bango bambote ebele. Napesi mpe couple Kumba, napesi mama Zoé na papa Bruce, couple Kumba, napesi bango mbote ebele. Je pense que à tous mes ennemis, surtout à vous, napesi bino mbote ebele parce que ce sont les ennemis qui font que moto azala. Ok, nous bouclons cette émission. Dédicace spéciale oncle Bobo Bokechu na kati ya Lubumbashi, bambote na yo yango wana. Et lelo kete derrière la caméra na équipe na biso mobimba ya Congo Liziba, merci à vous. Et Lekechu Kevin Panda, de gros bisous à toi. On se retrouve tout prochainement avec un nouveau numéro. Bye bye, au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.